nga mobimba epambolama nango e. Kobanda suki ya moto maboko kino na makolo nanga. Nalongwa na bilakeli mabe ya libota kutime ekweya. Nazali mwana le roi de roi, papa nanga le tout puissant. Abundelaka nga bitumba ya butu pe na moye. Fungola ya bomoi na ngai esimbami na yo. Moto na nga apambola yango, nyonso nakolota ekokokisama nango e. Nyonso nakobanza ekokokisama nango e. Ata naloti voyage ekokokisama nango e. Soki nabanzi libala ekokokisama nango e. Maboko na ngai etunda na nguya, nyonso nakoteka ekokende liboso e. Nyonso nakosala ekokende liboso e. Ata nasali examen d'etat, ata nasali magasin, ata nateki malala, Mai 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 ya pio. Otala ntina ngai, Nzambe na nga, papa, tala ntina nga. Yango nalobi e, okomi kotelema boye, ozokendela mpe yango. Mama, nalingi nabima te. Dona, mbula ezobeta makasi boye, kofanda na ndako na bino te. Mama, bongo nasala nini? Mbula ekoma nango kobeta mikolo nyonso, esilaka nango te. Bongo sikoyo nasala nakobima te mpo mbula ebeta? E mama, tika no makambo wana, mama na ngai. Natika makambo wana? Tika. E mama. Mama, tika no. Tika mama. Mama, ngai nde naza wa, eh? Esi nalembi. Mama, batatu wana, nalingi yango lisusu te, nalingi te, nalingi te. Tatu akomi kotiela nga bakale, moyen te. Nayebi so mama bapoto na voyage, alingi akomi kotiela nga bakale, mama. Eh eh eh, mama, batatu na sikomi maboko. Nazwi moninga na nga mwana mama, mama taoke poto. Mama. Olobi mpe oseki e. Osisi mpe oloba oseki, oseki nazosepela makambo oyo ozosala. Do sikoyo ozobengi obi na ngai, nabimi. Soki tatu aye awa, nayebisa ye nini? Et puis ozoloba na ngai ke ozwi mobali na ya moninga no mwana moke. Yebi te bana mibali bana mibali ya mike wana nde bakosaka bato. Papa wana akosala ba aventure te po aza dejà mukolo. Et puis eloko ozobosana, soki toza biso mibale na ndako, moto asupportaka biso eza papa wana. Kolia na biso, makambo na biso ti nyonso te. Bongo lelo oloba na ngai ke okutani na mobali na nzela. Mobali ozwi kaka lelo nde oboya moto asalisaka biso? Eh, mama, ye tata wana bala likambo nini na nga? Mama, nga asi nazwi moninga na nga mwana moke, amema nga na poto. Soki akei, nga mpe nakei. Eh mama, oyoki, il faut ezalaka tuna wana ye. Mama, soki aye, naza te, na obela. Classe oyo okotisi nga na kokota yo. En tout cas bana Kinshasa. Mama, na obela. Mama, oya, tala kasi. Bonjour maman. Ah, bonjour papa. Boni? Ah, bien. Ba malamu. Ah, malamu. Oh. Alali. Eh, alali. Butu mobima tolali te, azobela, fièvre ezotunisa moyen te. Patron azobenga ye. Bongo aza maladi, bongo akobima ndenge yo eza patron noto ezobela, alali. Bon, nakeyebisa ye moko aya. Loba na aya ye moko. Sawa. Patron, azo kobela. Oh, aza malade? Etaba aza malade. Même moto alobi na nga ndenge wana. Ah, bon, pesa na parasole ngai moko nakende kuna. Maman. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman, bongo moto azobela aza wapi? Papa ye wana alali. Oh, Tshibota. Pita boire. Etabe. Chérie. Mami. Etabe. Nini yango? Lamuka nanu tala tanga namona yo ata komona te. Olamusa nga po ali. Chérie pesa ngai ata mbote. Ah. Mutu ozobela kanda kanda susu boye. Chérie nini ezosala yo? Ozobela nini? Otuna ngai nyonso to yo. Nasali lisusu nini etabe na ngai tubota chérie nini? Mutu Kotima nga te. Nyonso kaka yo. Ngai Chichi mwenza kabi na nasali nini ko mama? Tambusi tambusi nga makolo yo yeba te ke ngai mpo nabima otambusi tambusi nga makolo makolo banda awa ti bakosi nga oyeba bakosi na nga nazalaki na nde sika na kuna be. Bon, peut-être oza komona lokola faute eza ya ngai. Soki mpe nalobi nabanda ko expliquer yo etape na ngai, oko comprendre ngai te. Nandimi faute hein. Bon, sikoyo telema kasi tokende l'hôpital. Nake kosala nini? Nake kosala nini na hôpital? Tika ngai nafanda. Tala nayebi so ya mbala suka koyaka no mpe na voiture no susu. Nalingi komona su voiture no ate na yo mutu koyaka susu ate. Eh! Ntango mosango monza monza nga pasi oyebi te nga na mwa moke oyebi yango te nga na mwa moke yo mokolo mokolo ndenge nonyokola nyokola nga mpo ya nini aske nga notoyoka na ye bongo nayebi soko obie deja nga na mwa moke nakotambola tambola makolo te sikoyo te nde nakomotambola makolo na bandi sikoyo kobela. L'homme propose Dieu dispose mama ekanamaki ndenge wana te chérie silika te ko chérie. Tika osima ngai. Tokende l'hôpital te. Nako hôpital te nakokende na ngai hôpital na yo te. Mais est-ce que on peut arranger la chose? To arranger ni nga na bela bato ko arranger na okende na hôpital te. Bon, ça va. Ngai. Yo lingo memaka na hôpital na okende na nga te mama. Mama. Non non, tokenda malembe. Je vais te donner un chèque, tu vas retirer l'argent. Ukenda na l'hôpital quand tu veux, comme tu veux, mm. au moment où vous, vous voulez. Mm. D'accord? Mm. Na yo nde te nga nakokenda mama. Mama. Ngai yeyo nini lisusu? Bukilo vanda na yo. Je te fais un chèque de 5000 dollars ko retirer na banque oyo na ville wana. Ah. Bon, chérie, kamata. Nakoyibisa kuna bafuta nanu bantu mosusu te soki bafuti nanu oyo te. Toyokani? Bon, chérie, nga nakomi kokenda te. Na pokwa naza kotinda machine na chauffeur d'une disposition na yo otambula na tongo otindili ngai comme ça soko nakokuta ata ka petit déjeuner comme ça soko nakokuta ata quelque chose lokola omelette na pokwa wana na tongo nabongisi kaka te hein? Allez, à ce soir hein? Bye bye. Ah là là. Etabe. Bye hein. Obima na yo otyele bakala. Mama e! Si yo otyela nga bakala pampa. Mama! Omoni? Oyo nini? Eh, so nasalaki boye te, nga nazwa mbongo. 5000 dollars. Eh, mama. Naye bosala beta be. Eh, eh ebongo nini awa eh ata nde mwana aloti na ye soki ali moto alati tata mobimba eh mama. Tuka yo penzi. Eh. Mama aye. Aye nani yango aye? Accent. Patron, balobi aza te. Hein? Aza te. Aza te. Otuni bien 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 bien. Otuni bien bien bayibi so aza te. Natuni bien bien penza, mère kutu aza kolala. Alobi aza te. Nga amoni tokende na biso kaka. Tala l'heure oyo tokomi bo 2 heures. Hein? Tokende na biso patron. Wana mwasi na bana. Wana tokende na biso. Hein? Heure oyo boye. Mufude. Tu oses? Naza na nini? Non patron. Tala heure oyo tozo koyaka banda moi tozoya 12 heures tokomi ti bapoko oyo bon tala kaka butu boye. Mufude. Mufude olingi nanu te olinga te okolinga te tozoyokana na yo tokenda ngai namoni tshibote te tshibote vraiment ko kosala ngai makambo ya boye te natamboli munya kadi nakovanda awa nakozela ye ti lere akoya ne oza na bana oza na bana mufude quand moi j'aime j'aime et j'aime au présent je n'aime pas au passé je n'aimerai pas au futur Mufute. Mais patron ayaka meme mwasi na yo ake pe place ya mabe te toke na biso na ndaku tozongi problème ya te lobi na tongo toye kaka te. Mufute hein soku nanu basala couvre feu ya budingu te ya mutu balingi ngalula va le faire proprement dit et calmement je le fais proprement et calmement Mufute tukozila tshibota ti l'heure akoya allez kota na machine on attend. Ndenge olobi kaka bon nandimi kaka tozela ye kaka eh. Problème pe eza te patron. Hein, on va attendre na moment oyo après Dieu c'est mon amour nakozela tshibota koma ne oza na bana. Kokoko. Kokoko. Oui. Ah, bonjour maman. Na ye te nde toyokana. Oui, loba likambo nini? Oyo ndenge olobaki mpo na makambo ya. Na ye nde mpo na kozwa mbongo. Nazali na retard ya boni? Ozoyeba nde nayebisaki yo? Oui. Ndenge aza wana aza na niongo ya 4 mois. Na 4 mois wana. Toilette etondaki, nabengi bato baye ba pepi, bafuti, ngai moko nafuti mbongo. Mayi afutaka te, nini courant afutaka te, na ba nyongo nyonso tout wana esangisi, garantie napesaka ngai ya cinq mois, nyongo nyongo ya ndaku quatre mois, na ba depenses oyo nyonso nasali ekosala neti kaka cinq mois. Oui, oui. Nabanzi oko aider ngai ozwa nanu papier tosala nanu ba calculs. Mais maman, soki oloba nde montant ya ndako, okoloba makambo ya toilette, epai na yo toilette eyali te. Ata mopaya, ata bato nyonso, opanzi nge sango likolo na toilette. Toilette oyo etondaka obe awa na lopango oyo. Ah, ngai nde nafutelaka mpo ngai nayaka kokota toilette yango. Sala obe calcul na yo makambo. Ekolo! Ekolo! Nazoya e. Yaka. Soko mpe tono eyali aya. Tono yaka. En tout cas, soki totali bien. Pesa yaka na ba tono yaka na kiti. Eloko eza te hein? Eloko eza te. Zero. Oh, Seruta nani bonjour. Bonjour. Na pe kovanda eza te. Fanda osala nde calcul na yo. Papa, oh, la, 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 la. Bon, euh, mama ndenge nalobi nalobi na yo te sala calcul ndenge nandimi likambo ya nyongo na yo sala yo greffier calcul osali wana ekoki ye greffier na yo eh. Yo olobaka likambo olingi oloba. Bon, euh, nde nauti kosala calcul awa namoni vraiment eloko moko eza te zero. Zero ndenge nini nazali na niongo ya 4 mois nafutaka 20 dollars esali boni? Mais yo oza na garantie ya 5 mois ce qui fait ça niongo ya 4 mois tika na 20 soki tokamati ndenge otika koloba ba toilette niongo ya mai nde na calcul na 20 etikali donc il n'a rien zero. Non. Garantie esili. Oh. Mais eza bongo te. Nalobi boye 4 mois toilette ekoki 20 dollars te, toilette ekoki 20 dollars te. Ngai nazali na garantie ya 6 mois, obungi yango mama. 6 mois olobaki na ngai mbula mobimba napesi yo la moitié 6 mois, donc nazali na retard ya 4 mois. 4 ye na 20 20 nazali na 80. Soki obakisi 10 ya toilette esali 90. Alors ngai napesaki yo 6 fois 20, nazali lokola na na 120. 120. Sikoyo okosala 120 moins 90, etikali boni? Nayebisaki yo ke mosala toilette na courant na mai epesi 10 dollars. Yo moko ozomikatela, ozoloba 10 dollars. Bon, soki ondimi 10 te, nabakisi 5, c'est-à-dire tosali boye hein, nani yo moto secrétaire ya calcul na ye, sanza minei 20 dollars esali boni? 80. 80 ya niongo na ngai. Oui. Bakisa 15 dollars ya niongo na ngai, ya niongo ya toilette na misala mosusu ya mai. Esali 95. 95. Oui. Bon, ngai napesaki garantie ya 6 mois. 120. 120 moins 95. Tikali 25. Bon, 25 yo nzela. Eh, ozokende kaka mbangu kozwa mbongo, ezalaka boye te mama lopango. Biso lere toyaka, ofungolaka dalle ya toilette te, olakisa biso soki eza polele to etonda. Tokutaki bato mosusu mpe bazalaka awa ti bakɔtaki WC te. Mama, koloba bongo te. Ta nde lopango na ngai eza na bafleur. Banda bino bokota, bino moto bobebiseli ngai lopango. Babebisi lopango no na nini? Tobebisi na nini? Tobongoli mabele? Ekolo, yoka, yoka, auti auti mama, likambo ekolo alobi ya solo. Soko totali likambo na toilette oyo na ndenge biso tozali kolia, tokoki kozala na déchet ya kotondisa yango obe na mikolo oyo te. Mikolo oyo biso tozalaki bato ya kaleme. Hein? Toilette na yo ezalaki déjà na babéton armé na kati déjà ya nini, biso toutiliser yango na Papa, balobaka na nkolo lopango ndenge wana te. Nazali koya. Faut quand même respect ezala. Locataire mpe aza bowumbu te, aza mutu. Mama, asengeli na liberté oyo ya ye mpe na badroit na ye mpe. Mama o oh, masa, nayebi te so avie bien. Masa, yo olobi nini? Mama aloba boye te, eza lopango, lopango eza elongo. Est ce que bato bakufa bino bakuna balupango mpo na oki bokomobimisa balangage moko ya vrai te? Ozo comprendre? Mpo nga malinga bablague te, mpo nga maleki ya jike ta so mo ring so marke nini, ozo comprendre te? Papa, tika nanu, nga na blague te. Nga respect, hein? Naza na mwana lokola yo quand même. Nga mpena na papa lokola oye. Ah, tono yo koloba nini? Eloko kolobaka na nini mama yango oyo na mbongo na yo ya nyongo ya ndako, na mbongo na yo ya batoilette, na mbongo na yo nyonso ya mai, yango wana. No, yo olobi natikali na nyongo na 25 dollars. Yebaka banda lelo na matisi ndako na ngai ekomi na 30. Bilanga kaka. Ekolo pe polanda ezali ngai moto nakokamata parole. Mama, naboyi te ata omatisi 40 ata omatisi 50 na yo ozongisa ngai naino na oyo ya ngai etikali mpo ngo nasi nafuti ya yo niongo pesa oyo ya ngai. Wana opesa yango kaka lelo? Eh, kopesa lelo yo oyebi te mama. Obe lelo nazali kobima awa. Eh, ozobima lelo? Obe lelo. Papa MK. Oui, ma Nde nini cliente oyo baki eh, locataire wana oyo osololaki ne mpo na 30 dollars? Mpo na wana problème eza te nde namoni awa eza kitoko. Akoya kozwa na ye mais na mikolo aza na aza na voyage. Mais natikali kaka na bato bakoki kozwa bato ya 20. Soki 20 20 en tout cas naza na bango mitano. Mais je naza ko préférer que au moins apesa yo fungola mpo na koya kotalisaka rapidement na ndako ba client. Eh, mama, ngai nazali kolibere ndako lelo, garantie na ngai mpe bazali kolibere yango lelo. Mais c'est Naboyi ça. makambo. Mais ça ne pose pas de problème. Eza à libérer. Yo ozo libérer te. Soki na ye na moto natalisi nsima nango mama afandi wana azwi garantie azongiseli yo ye mpo okei te. Eh, ngai nayokanaki bongo te. Tala, ntango ngai nazalaki na niongo, mokili mobimba bayebaki. Oyoki? Sikoyo ngai nasi afuti ye niongo. 25 na ngai etikali mama. 25 na ngai. Papa, toyokana. Pesa nga une semaine. Lea bakoyela nga moto wana so apesi nga mbongo, nazongiseli yo mbongo na yo. Ah, soko ndenge wana tokende na commune, ngai mpe nazwela yo préavis ya une semaine ya kozongisa niongo ya garantie. Mpo yo olobaki na ngai kokende kozwela ngai préavis na libere ndako. Tokokende na yo mpe na commune, ngai mpe nazwela yo préavis ya une semaine oyo yo okozongisa garantie. Papa, vanda nanu tosolola, vanda nanu. Vanda nanu Tokosolola toyokana lisusu nanu nini? malamu. Lisolo eza te. Biso to tala. Oh, mama. Ekolo, eh. Mama, soso ezozika te. Tala tala ngai nuluti nalia. Tala ngai nalia. Ma, papa, kende kolukela ye moto boya kozongisa 25 eh. Mais omoni soki nazwi moto fo bobima dar dar. Donc pam pam obimi dar dar. Eh, omoni ke soki oyo ofuti biso dale dale tokobima pam pam mbala moko. Problème Ok. eza tozwa nanu fungola. Tozwa Mais kasi fungola. bonga nde nkolo lopango. Yo mpe- Yo mpe toyokanaki no ndeni. Yo osenga nde fungola. Nga na osalaka mosala. Okoma oloba lisusu ozwi bato ya 20 dollars. Il fallait ozwa ozwa nanu moto ya 30 dollars mpo namona ndenge akozongisela ye. Moto wana ndenge nakanisi boye esi ya voyager. Hein? Aza na bato mitano te oyo ya 20 20 bapesi kaka bongo mabe. Etabe! Etabe! Eh, ukuminyiu! Etabe! Eh, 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 Etabe, Etabe. Eh, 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 Etabe, Etabe. Yebisa ngai, outi wapi? Nauta wapi? Deux, outi wapi? Nauti veye, nauta wapi? Nauti veye te. Chibota, ngai nalali awa nanokeli mbula awa tina ndenge ozoya mashine nyonso ipoli na mbula mama oloba na ngai veye oyo elongi ya veye. Eh, papa nasambela te, nakosambela mpo boyi. Nini yango boyi ko papa? Hein? Nayebi soki soko omoni moyen te papa tika nga te. Otika nga te. Kelekelekelekelekele. Yo yo nga nayebi soki oyaka susu te eza ata yo ata voiture no oyaka so oyosani. Oyosani nini? Ngalula ngalula kelekelekelekelekele. Mama, pasi ya kolinga nde eza kotinda ngai naya mama. Chibota, etabe na ngai eza bolingo. Naza mumbu te, ndenge nalingi nde ndenge ozomona naza koya mama. Kadi kokosaka ngai te, yebisa ngai verite nde. Outi veye te hein? Oyebi ke ezokamwisa nga. Sikoyo soki nauti veye te nauta wapi? Nazoyebi biso bien ke nauti veye, olingi sikoyo naloba nini? Veye te sikoyo ekomi nini? Hein? Nini kasi? Maman, ce n'est pas clair. Kasi yo nalobi lokola yo oboyi veye, olingi sikoyo naloba nini? Ce n'est pas clair du tout, maman. Kasi yo naotuna yo. Dites-moi, tu viens d'où? Oyina bandeli na bike nauti veye ozoka te nauti veye nini yango nalobi yo babiso te naoluka mpo na nini yo nazoluka yo ti oluka nga likambo nini na likambo nini ziano oyo ozolandela yo kaza kokumbu na poto bamemo na mikili ziano wapi yango oyo ya ngai ko ya mbondo lokulu de paris oyo ya ngai okaza kokumbu na mikili oyebi kokamusinga nakamusi yo kokamusinga moto ozoba kuna ayebi ye te oyebi ye te place oyo olalaki olali wapi nzambe ozoseka mama oyebi kokamusinga natuni yo mpe te abala yo te likambo nini koya kotelemela nga tongotongo boye likambo nini makelele boye likambo nini okumbu na mikili natuni yo nano mama mela okeye mikili toka tina okende te na okeye mikili okanisi okokeye okoka na tabu fatu la star okanisi tabu fatu la star wana nde nani tabu fatu la star wana nde nani nga mpe na mama na nga na poto claire toto okoka te okoka na tabu fatu akoka na adi mwasi adi londole akoka na mavero mwasi adi londole akoka na ye yango nayebisi yo nini yango nini nini yango nazoloba na yo keba na mobali na nga mpo na kosala mpe fo kamo mpo oregrete vino bana vino mobimba oregrete susu eza mpo yo okende poto te nga naokende nazokende mama naokende naokende te naokende te abala yo te eloko moko te est ce que bokoki koexcuse ngai nini yango bokoki koexcuse ngai lopango na bino nakofrape yo te okobanda ti okobanda pe ti omwa mpe mambo esalamela itabi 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 Mademoiselle, mademoiselle. Alors, bon, pas si tu fais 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 fais. Nini yango, nini tika nde tika nde type. Mobali no te, abe mobali no ta bala te. Tika kala ba na ba na ba mibali no ba vieux ba père. Ola na na ba tata na yo. Kokotesa ngai na makambo na bino te. Yoka, mama, mademoiselle, dites-moi qu'est-ce qu'il y a? Nakobeta yo, nakosala yo mademoiselle, dites-moi. C'est quoi? Vieux bal. Omoni petit toko, momi oyo ndenge aza wana. Afandaka su chez bango te. Keba, nabi keba. Nini yango ba sikoyo yaloba ngana yalobaka te. Nini yango? Yaloba ngana yalobaka te. Nga moni yanga pa na biso. Nini yango? Le président des États-Unis. Ah, tika Bush. ngai. En tout cas, vraiment, hein, napesi ma papi Debo a raison. Maman, dites-moi, c'est quoi? Ovia koma orode na tipar na ngai ti. Mobali na yo. Mobali na ngai koma orode na ye. Ozokota ngo duti po ani. Mademoiselle, mwasi oyo ya ngai tibota bitabwa etabe ndenge aza ko kolinga mobali na yo te aza ya ngai mobali na yo aza ya yo. Kasi na confirme lo siko na ba minutes oyo akoma kobima na type na ngai. Akoma kobima na ye. Etabe oyo kaka moko oyo. Alors en tout cas nzambe na ngai. Mama, mama, mama yaka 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 yaka. Mama yaka total makambo oyo. Napesi ma papi de bo ama na Paris. Maman, dites-moi c'est quoi? Vieux bal, momi na akoma kobima na tipar na ngai. Momi na oyo. Nako kondima yango mokolo moko te mama. Mokolo moko te etabe oyo aza ya ngai, aza ya ngai nazo kotuta ntola aza ya ngai. Mokolo moko akoki kobima na ye te. Abima na ye ndenge nini? Abima na ye te ndenge nini? Bazo confirmele ngai, bazo yebisa ngai grand frère na nga papi de boa. Aza kuna Paris, azo signaler nga babengi ye bayebisaki non mobali na yo akoma kobima na momi moko boye soki nani. Baza ko confirmer yo. Oui. Etabe oyo ya ngai. Yo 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 zelo. Tika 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 mama. Tika. Dans ce cas là, maman. Maman yaka, maman yaka. Naoke mikili ngai, naoke na tabu osuki. Claire ntoto aleki bango tu wana. Maman, maman yaka, maman esala noki. Ce n'est pas possible. Papa nini yango lisusu na tongo? Maman, est-ce que itabe vraiment kokosala ngai makambo ya boye? Asali yo nini lisusu? Kokosala ngai mpenza makambo ya boye oyo aza kobima na mobali oyo soki oyo ya Paris nani? Nani? Mobali na ngai ndenge aza wana faze na paye na bango te. Tipa na ngai mpe kuna faze te. Mama, nga bana bima na yesa koni. Oyebisaki ngo keve. Mwana mwasi azoba nini oyo? Nabimi mpe na mobali oyo na nko. Okende ngai mpe pai moko te. Okende ngai pai moko te. Keba na yo yebisa. Nakende pai moko te. Nga no tokomi Tom et Jerry na kolakisa. Tala nalobi yango nini yango na ntongo boya kongala kati ya lopango. Nini yango mama oconseillaka petit oconseillaka lifanta no bien te. Hein? Akoma mama mobali ya bato oyebi yango te. Mama keba. Nalingaka moto atouche mwana na ngai te. Ngai mpe mère na ngai alingaka te batouche nga. Yo babota bino soki zomi ngai na ngai azali moko mama bima. Ngai babotanga ngai. Nalobi bima na lopango na ngai. Komisanga makasi te. Bima na lopango na ngai mama. Makasi te. Nati mwana nzoto. Tiens. Baluka bima. Keba. Mama banga ta ngai. Keba mais yo nga na tombe Jerry au Bima. Au vivre oyo ba mama mama. Ah! Mama. Papa, mboko oyo elingi komona moto azwa moninga azwa mobali abanda kosalisa ye te. Pata nde makambo ye kokoma. O liko koloka te papa. Etabe na ngai vraiment mama. Jour wana nayebisaki yo nini? Nayebisaki yo kotiaka su makolo te, ezala yo, ezala voiture na yo, soki oyaka so te, oyosala nini? Yo. Eh, oyosala nini? Mabona oloba nde azolinga kocomprendre nga te mpo ya nini? Nayebisi yo koyaka so te, nayebisi yo. Ozongala na miso na ngai. Mama. Papa, tika kolela te, aza mwasi na yo. Ngai nayebi mobali mosusu na kati ya lopango oyo te. Hein? Etabe. Papa. Mpo na Paris. Papa na biso bakongo basimbaka bokilo na nzoto te. Hein? Mama, etaba boyino mpo na Paris. Papa, tika kolela. Ngai nde naza awa, nazokamwa kutu etabe. Ngai famille na ngai nyonso tu baza na poto. Etabe. Papa. Paris. Famille na ngai nyonso tu baza na poto. Famille Kinsiono oyokaka wana, famille na ngai. Hein? Etabe. Kisi Lola oyo oyokaka, Kisi Lola, grand frère na ngai mpenza. Naboyi te. Paris. Kala mingi kutu te Benoit, Benoit Kinsiono azokende. Aza na bandeko ebele na poto, nazokama ndenge mwana mwasi azo Etabe mpo na Paris. Paris. Nazangi yo mpo na Paris. Eh, nalobi eh. Nalobi eh. Yo yo mikolo ozolala wapi? Est-ce qu'il y a un problème? Nazotuna mikolo ozofasi wapi? Naotuna oti. Et ensuite avec cet accent? Eh, natuna nanu eh. Nga mpe natuna o. Kala kala banda okufa banzala, banda oloba ba français. Sikoyo français ye. Eh, mais tu sais, hein, tu es trop bas pour dire ça avec moi. Hein? Trop bas, hein? Mwasi ya bato oyo ozobima na ye wana, mwasi ya bato etabe ezali na kolakisa. Mais il a un niveau, ce n'est pas comme toi. Niveau, lelo bengi niveau. Mais Nabi, on a toutes nos questions. Hein? Bazui yo, kaya batu yo wana. Bazui nga batie nga wana. Mais tu veux quoi? Hein? Liboma na onayebisi oyoki. Oh, mais en fait, c'est trop voyou la fille. Hein? Trop voyou, hein? Zana olakisa oki voyou na nga nde ezala. Ah, c'est comme ça, non, on se comportera. Ah. Hein? C'est dans le cadre de l'amitié, dit. Ozoloba nini? Ah, d'ailleurs, laisse-moi. Hein? Oloba nini? Je n'ai pas le temps de perdre avec toi. Kasi lelo okovivre. Tcha, Non, yo non, non, nabokoli écoutez. yo na lesi yo. Hein? Yo te marque déposé na nga ti. Non, écoutez, tu vas savoir qu'il n'est que tu as fait un Parisien. D'ailleurs, bon, c'est pas mon niveau, n'est-ce pas? Là, c'est rabaissé, là, décidé, là, yo, hein? Nalobi e kata nanu, yo oza parisien, oza refoulé, oza parisien te, bafaux ziana totango baziana oza na kati. Non, écoutez, laisse-moi te dire, hein. Il faut respecter Ngaï. Na makambo nini? Tu vois, on a ça, c'est un cas d'amitié. Pourquoi tu as problème, Ngaï? Yo mutu mokongo na libumu etutanaka Oh, yo. mais ça arrive, c'est la vie, Ah, dis. ça arrive, nga nabokola yo te. Yo ozolata survêt ya rouge blanc wana ekangama wana nzoto. Ah. Lokola bapina Michelin wana. Ça va, yo. maintenant tu me vas avec quoi? Sia. Si on t'a la cité? Natalo na nini? Eloko moko pe tondi nzete moto alati yango. Oh, mais non, c'est comme ça. Ça, Yo, c'est la. explique Non, non, ngani. écoutez. On explique Et puis ngani. ensuite, tu. Je sais pas, tu n'as pas une indication, hein? Ye, lelo koma bafrançais moto apasi. Et puis, depuis que moi je te connais, c'est souvent mon français. Nake nango wapi? Eh, yo barapport sobieti nake na français wapi? T'as la hobby, hein, t'as la maman, hein? Tu te parles la vie, tu sais, hein? Et puis, je ne sais pas, tu es trop bas, hein? En tout cas eza pasi, hein? Moto aye na moka te osauve ye banda soki bacombien des années ala change, achange mpe na vie. Mais eh, t'as besoin, tu es en train de parler, mais il faut voir les raisonnements. Aza mwasi ya batata, nayebisi. Il faut voir les raisonnements, c'est il peut pas Ah, raisonner mwasi comme ya toi. tata, nakolakisa oti mobali nakoya awa, nakoyebisa mobali ne oya bala. Moi, ça, papa, mais alingi ngai. Alingi yo. Oui, ah, mais Eh. non, écoutez, mon tu es parisien, bon, je vais de toi, mais qui est alingi nini? Okangamaka na kati ya lopango angami, nalakisi yo ba quatre coin ya secteur oyo ezalaki nga. Je ne veux plus de toi. Je ne veux plus de toi. Tala so ozo bandenge wana kobambo na mabele mpe na beti yo ya keba. Non, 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 Keba écoutez, so tala. nakoti olo zembo Non, non, omona nga laisse-moi. mystique na oyebisa. Aussi, mi m'arrêter, tika, aussi, Liboma na yo nyama. Hein? Tono nini? Mais je ne veux plus de toi. Papa, je ne veux plus de cette olobaki fille ici. Mama, hein? Na makasi. Vie tala yo kutu dose ezala no kutu kalme kokota makambo te. Oh, mais Po ntango na ndako obokola yo mpo ozala na kati yo mpo dama baboro na no vena yo mpo banda odame yango ti. Ngai nalia babolo na yo ya solo. Eh? Mbondo ngai nalia babolo oyo esalaki ngai libumu pasi, bolo nini naliaki? Soki esalaka o ventre mystique me ngo banda okonya odame yango te. Sois quand même poli, hein, sois poli. Liboma na oyo nazo ezokeba Oh, zela na nakobeta zela nini? okamwa. Eti nini? Tono tika Ala, Kamba na mankima. petit. Eh, Tala. eti yo. Yo, na expliquer yo. Yo Oza nini? nakoteli ozembe. Zembe nde okotela petit. Nakoteli ozembe. Yo, mazembe Oyo nini? pasi yo, Yo, yo kana- pasi te. mazembe nini yo okokotisa Dimanche na alendi lopango kaka na gondo na expliquer yo vi na yo. Petit. Maman, j'ai vu de ce fils. Nini Ah, mère, eloko te. Eloko te obangisa Nini? na ngai. Nini na mwana oyo? Nini? Obangisa ngai te. Nini? So na pusi oyo kuna Wapi za mama te. na yo? Osala nini? So na Wapi pusi mama oyo na kuna yo? za te. Matika, tika, Meka. mama. Meka. Yo, ala koswana awa te, yo. Wapi mama na yo? Matika. Eh, Ba, mais yo faut kebaka na yo. Keba na yo, keba na yo. Keba na yo. Bino bozonga na Yo, lopango. biso secteur oyo, na Bino okeba. bozonga na lopango. Maman, Yo, Keba. mobali asi aboyi yo, mama luka nono. azalaka marke dépose vie Maman, déposé na yo. adama babord na ngai yo mpo bodama Oh, famille odepose- na yo mère moto te. ayeboli na- na yo te Nani aleboyo na yo? Nini yango boye na mwana ngai? Keba, keba, keba. Yoka, Non, non, guerre maman. mondiale. Maman, Guerre mondiale. Malem. Papa, Naza koloba likambo nini? Mama, likambo nini awa totokaka mai awa. Eh, mwana na Bon, tuli. likambo nini mpenza biso? Yoka, papa. Akotula te. Hein, mama? Papa, Papa. yoka. Asenga msepu. Papa, ozoloba, yoka nani? Yoka, nalobi boye. Soki olingi guerre mondiale, nakokota nazwi nazwi maseti sikoyo. Eloko te. Tokobunda na maboko. Yoka, Makofi. ça va. Asali nini? Papa Asali contre nini? papa, maman contre papa, maman, les enfants contre les Non, enfants. papa. Guerre mondiale. Non, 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 non. Okokoka te. Zila nanu, zila, Zonga. zila. Zonga, zonga. Zila nanu. Ngai nakofrete bino, nakofrete. Awa ye azalaki kolamba biloko. Aza koya kopesela bino yango awa te. Aza koboma biso nzala. Naza komela makuti ya fufu na soyi ya pamba. Papa, babord C'est vrai. na nga badame na Sikoyo, bango. lelo oyo, akomi moto. Nani? Oka, Lumeka. Lumeka. oka. Yo, yoka. Non, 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 non. Nakwesi ye. Yo. Nakwesi ye. Masete eza wapi? Masete eza wapi? Nakwesi bango. Masete eza wapi? Ah, Akomolekana wana losakanaki na bango. Losakanaki na bakongo. Eh, tala makasi ya. Mabanga te, toloba Na maboko. te. Lumeka. Tokotaka mai liboso ata Tika mabanga. ya ya. Meka. Policier zonga. Meka. Policier zonga. Policier. Babord na ngai vie, eza monene. Naza kokota. Papa, okota te. Eh, tokeyi. Tokeyi. Babord na ngai yo nakolia. Yaka, yaka. Tokeyi. Tokeyi. Kokota te. Eh, Botika kaka papa. Policier zonga. Yaka. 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 Allez. Bakimi. Omoni eh? Nalobaki nini? Mingi naza makasi. Eh? Atomini sabele eh? Moyibi. Omoni? Lusaka Olesi lesi bango abomi biso na nzala. kala kasi sikoyo te. Koto. Tokeyi. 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 Kota, yaka ko. Mama, omoni ete olakisi bango ngai na ekosuka. Kanga monoko, tozokufa nzala okenda kopesa mobali biloko. Tala, tala, nalobi boye. Te, tika ye wana. Ah, mama, soki Tika ye, otikaka mpe boye, tika ye. ah. Awa biso tozalaki kokufa nzala awa. Biloko nyonso ezalaki ntongo na ngambo. Epa tata lokuta. Midi na ngambo. Epokwa na ngambo. Susu, mbongo nyonso oyo ya ngai sentinelle. Ya pamba pamba oyo okamati oza kolambela mobali na yo. Nasala bambula boni oyo ngai naliaka maki Afo te. parisien Ah. kaka afo. Azwaka maki akalingaka abengaka soki omelette soki omelette. Ah, abimi kuna. Makayabu kuna, Ah. fumbwa kuna. Alors, sikoyo suki te. Amoni? Nga asuki te. Omoni ndenge ba- Afika nakatani maboko na ovivre. Basalaka ndenge wana te. Allez, Kuna. Kuna. Tena ndako. Darfour. Coach Furlou bano Didier. Bamoni mpe ndenge nasali bango. Yaka. Ah, baby. Ah, tika na simba ye, yaka. Petit yo. Ozonga petit. Viens, papa, papa, viens, c'est fini comme ça. Ah, tika na lakisa ko. C'est fini, papa. C'est fini. C'est fini, papa. Petit yo. Malanda. Soki oza mobali yaka lisusu. Tika papa, zonga. Tomini siete bisia. Ali nakamati bango plane. Ni na brosser bango ko brosser. Darfour. Coach Furdouma. Nom de Dieu. Ke- Tokei tata na bana. Azotia monoko kuna. Tobeti bino. Ce n'est pas, c'est pas possible. ça. Orefe. Maintenant, etumba ebongaka na déséquilibre te. Po ete ye awa, ndenge osali déséquilibre. Mufude otikali kuna, yaka. Non, kuna mbula, omoni te mbula ezosala boye, avanda. Bon, talela biso nanu quelque chose wana soko yo yo ozomele nini? Ozomele jus, ngai mpe jus, yo ozomele nini? Sucre. Sukadi kabi, yo mpe sukadi? Naomela sucre papa. Ah, baya na sukadi misato kuna. En tout cas mbula ya Tshisasa oyo mais Seteyo aza lokola mutu awa eyebanaka te tobimi bien tala tokomi awa mvula na njila topo akufika mwapo eu tala problème bi baninga bazali kubima na ntongo bukeba kavula neka noke mbula ekunoke bosala boye mena parapidi mena soko nani bon euh, likambo vraiment ya solo solo Ah, ça va. Eh, non, non, non. Yo kamata ya yo kende omela na machine. Naza na masolo moko awa. Ça va pas. Ah. Voilà. Allez, tiens, tiens. Bon. Ntina oyo namemi yo awa eza mpo Tosolola tobongisa bino moko ba petite fille bozolobo tobongisa bale na biso bale na biso biso pe tobongisa bale moni ke napoli mbula likolo ya budingo eh? Yo pe opoli mbula j'espère po na budingo ah moto na moto awila interet na ye tina oyo nabengili yo awa eza boye ngai Nayebi te poids na ngai. Soki Tshibota akomi kolanda landa ka garçon wana oyo kaka ngai namonaki ka carson wana nayebi te po aza ka jeune garçon ba mbongo na ngai naza kopesa Tshibota, Tshibota pe aza kopesa ye alors ye alandi mbongo nde ngai namoni napesa yo mbongo Tango nakopesa yo mbongo, yo obandi kolanda pe ye hein? C'est-à-dire tu lui amènes un peu de kantukubianza, ye pe amona ke kantukubianza eza koya, ako azongeli yo, nga pe nazongisa Tshibote. Vieux baliaka boule wana hein, po nga mayi na donc naomona soki likambo nakoloba suki te vieux. Mystique penza. Tshibote vraiment musicien oyo ayembaki tabe na nga oo ya mufudo azalaki na raison hein. Momi na wa faux, oyebi ke akambiki nga, akambiki tipar na ngai. Na alambi mbika? Akambiki tipar na ngai. Cela veut dire kokambika nde nini? Ah, akomi oloba ye na na ziana na ngai mbondo ti. Mama tika likambo ya etabe oyo eza kolekela ngai. Etabe na ngai vraiment. Mutu nazwi ye mwana moke naza ko expliquer ye ka français ya tshitoko. Ah, mama tala tozosala boye. Ngai naza credible na ba banque nyonso awa na Congo. Hmm? Nayebi te nazoselela yo chèque moko ukenda uzwa 1500 dollars. Biya dimi te. Yo omoni po esimba faut combien? Ba 10 te. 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 Mususu faut ekenda na douane, mususu na fret. Bon 2000. Tosuka nanu na 2000 totala soko to evoluer bien nakosala yo toujours bien surtout soko asi azongisili ngai etabe na ngai yo pe ya yo tosali malamu. Vieux Balison na fungoleli yo ziana na mado nde na hebergeaka ye o comprendre te. Hein. Na bokola ye na ye na famille na ye mais nao regretter fort. Etabe na yo aza mystique hein. Ah mama tobunda kaka mutu na mutu cote na ye l'essentiel. Mama kombo na yo? Mposo. Babengaka yo ndenge wana bato oke mikanda nyonso bakoma mposo. Me kokenda lengi te lokola yo oza mposo soki oke lengi bakopesa yo. Oh vie, wana ya komba mutu yo ozomona wana ba jour. Dollar Kinshasa le 2 décembre 2001 à Sisini. Mama, pesa ye zwa mbongo oyo, pesa ye mama. Pesa ye mbongo atikela ngai etabe na ngai, atika etabe, atika, atika, atika ndenge atikaki libele ya mama na ye. Atika. Yo pe sala makasi na ndenge nyonso. Tshibo te atika, atika, atika mbondo na yo ni mbondo parisien wana. Sala penza makasi atikela ngai etabe. Motema na ngai soko natalisi oyo na kati kaka po moyen ya komona eza te ata video bazotia video te. Vieux bale bongo yo reve ya ngai ya ngai me eyindi eboti na maseke. Makambo ya bolingo oyo pe eza ndenge olinga olingi olinga pe te o ayebi kolinga te. Mbondo vraiment yango azolanda ya meta bevema na nini penza ah. C'est la question mama tozoloba tozomela oyo ekumili biso soko pe ekumili ba mosusu oyo bazo connaitre cas oyo te. Ngai kutu na posa ya komela yango esila pe. Bon, maman Poso, ça va tout déposer, surtout continuer ma course. Papa, démarrer machine. Eh, bandeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo yango ya suka yesu alobaki eza kaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi surtout na kati ya lingomba aleluya Tokomi na tango na suka bandeko, kozonga na Yesu Masiya ebelemi. Esengo na ba oyo nyonso bamibongisi, bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu, bisengo na bisengo kuna na lola. Tokomi na tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka ekokisami. Mawa na baoyo nyonso basambelaka na lokuta. Ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo. Ndeko sosola tango oyo, sosola tango oyo, sosola tango tozali, sosola tango oyo, keba na ba jour toza, sosola tango oyo. Satana ayebi eke kozonga na Yesu esi ekoki. Akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na Nzambe. Akotisi distraction mpe aveuglement kati na bandimi na Nkolo. Makambo mabe etondi na kati na bandimi na Nkolo. Songi songi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana. Pasteur, oyebi kutu batongaka yo na sœur Elodie na Georgette wana. Oyebi kutu Misael wana? Ah! Mosala kaka kofinga yo. Eh. Nakamwe mingi ndenge ya bandimi ya lelo. Bokeseni ezali te kati na bana na Nzambe na bapagano. Bapagano na bakola, bana na Nzambe mpe na bakola. Mondimi alati mini-jupe aye nango na kati ya eglise. Afandi liboso ya bateyi mipende nyonso libanda. Bapagano na koshina, bana na Nzambe mpe na koshina. Tokesenisa nani ye, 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 ye. Bato balingi se bamateya ekosepelisa bango. Soki oteyi kopambolama wana nde basepeli. Oteyi bango ba miracle balobi oteyaka malamu. Kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu e. Wana balobi oye na mateya ya condamnation. Otei mondimi tika kindoki, mondimi atomboki. Oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo. Otei mondimi tika songisongi, mondimi akimi eglize. Olobi na moto tika ba deuxième bureau, alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e. Olobi toshene mpo na misala na Nzambe, bato balingi te, bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma. Mosusu alobi mon frère nga nakomela kisi na tongo. Mosusu alobi ndeko Yesu asi agenaka mpo na biso, kasi soki olobi togene kaka mpo na mabala, ata mikolo sambo na malili tokolala libanda. Eh! Eh! Tala mwana oyo ake wapi ye moko na carton munene boye na sima? Bebe! Zela nga! Oke wapi? Oke wapi? Ba parents na nga napesaka bango biloko po nasalisa ba ndeko na nga na Afrique, bango batinda yango na ba fret moko ekomaka na yango te, yango nga moko nazui decision po naya kotika yango na Eurafrique, Eurafrique. Ah awa ah. Boya boya Air Afrique yango oyo na sala malamu ngai moko ngai moko ngai moko. Pour tous vos prêtres de Paris à Kinshasa, de Kinshasa à Paris, ainsi que toute l'Afrique, veuillez nous contacter au 66 rue Curial, 75 019 Paris. Bauti koyebisa ngai eloko oyo ebongi na nga, mbongo te, wolo te, se mobimba na yo, kiti te, nganga te, se mobimba na yo, se mobimba na yo, se mobimba na yo, se mobimba na yo, se mobimba na yo. Mère, nene komeko. Papa navandi kaka. Olingaka ezwa mopepe? Yo yebi kaka mikolo échauffement mabe. Nayebisa bango ngai naleki ya jikin. Nasala bango boye. Ozo comprendre? Omoni kozala na yaya eza esengo eh? Misiki. Ah. Nabimi danger. Ah papa. Yo okomi kaka na solo wana. Oyebi na ntongo bamonaki forme mosusu na 12 heures mosusu. Bonsoir papa. Bonsoir. Bonsoir. Yango yango tono tono okosilisa ekipema nyonso na ntongo mosusu midi mosusu okoki koyeba te ete obomba soki na bonane na noel olata elamba sika nyonso ekipema ozali kotuta yango mpe kotuta ndeni bayebaki naleki ya parisien papa mpona sape yango nyonso tumbamu de nazalaki awa na kweko oyo bana na biso ya quartier oyo lisale kitoko azali na Hollande ye na bigi wa ngongo oyo azali na Paris balobi basepeli mingi ndenge tosa ayokani na mwana matata oyo nyonso to elekaki donc bayoki esengo mingi. Ah, yango oyo likambo yango oza nango kaka ti sikoyo Hein? Angèle Ngoyi apekisaki yo likambo wana te, eza lisusu likambo ya kolobela te. Eze nde histoire ndenge bayokaki nayoki rapport nalobi te tozongisa susu makambo oyo ya kala. Malamu tobosana le passé. Oublions le passé hein. Hein. Sikoyo tokomi na le présent omoni tono te azalaki liboso tono vide sikoyo akomi tono rempli. En tout cas, komi na solo kaka oyo wana nazomona. Ndire nakitaki ya papa. Bonsoir. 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 Bon, nani kolo sikoyo? Toi? Yo? Papa likambo. Là-bas. Yo kolo sikoyo, toi? Yo ozali nani? Hein? Ozali nani? Okoyiba ngai nsima na motuna ye répondez moi d'abord. Kolo sikoyo nani? Okokota na Bruxelles lokola moto ya service hygiène boye nini? Okuti salite na lopango? Nani akoki ko entretenir na ngai dialogue face à face et puis umela mwa moke te parce que naza koluba nakenda nani? Dialogue ya nini? Dialogue ya nini? Loba nano ntina likambo yo yeba yeba mpo na ba dialogue yo na, na moto. Bon, awa nani garçon moko nani Ngondo quelque chose comme ça Ngondo soko de Paris c'est avandaka awa. Kombo na ye d'ailleurs d'abord ozali kobebisa kombo ya moto moto oyo aboti mwana na ye akondima te ba changer kombo na ye Mbondo Lokuli Paris nde ezali mboka ye avandaka. Bon, quelque chose de comme ça. Alors, Na yawa mpo boyebisa ye atika ndenge nazoloba ke atika ndenge atikaki mabele ya mama na ye atika. Hey. Ngai naza na mwana mwasi na ngai ya mibale, deuxième femme, oyo ngai naza kopesa mbongo ya kolia de 1 30 6 heures 23 heures. Alors ye aye mpo awuti bamboka na bango ya ba Paris quelque part, aza koya kobimisa mwasi na ngai mbala ya suka atika tino wana ye koyebisa bino soko bato babuta ye. Mwasi yango kombo nini? Kombo na mwasi yango nini? Etabe Tshibota na Tshiluba. Ah, ye moto abota Etabe. Yo moto obota Etabe. Yo tata na Etabe. Non, mobali na ye. Yo mobali ya nani? Ngai mobali na ye. Ngai moto naza ko entretenir ye comme deuxième femme. Yango. Tata Mbondo, yoka na langage ya papa. Mwana yango aza na entretien, aza na panne quelque part, yango wana yo akoti entretien pa na yo. Nalobi ya papa, okanana. Nazoi ko nazali na mwa bambulema. C'est-à-dire yo mobali na ye ya jeu de main ezali ya ya solo ya nini? Ya jeu de main te, ya jeu de jambe te mais complet. Jeu complet. Eh? Jeu complet. Ya banzungu. Non, ya amour. Yo mobali etabe. Ngai. Alors boyebisa mwana na bino atika. Eh? Eh? Oui. Eh? Mama, omoni makambo Nathalie Pungi alobaki ke na information autaki kolanda bango oyo yo batata oyo bazali kobenga bango bapedofili bango oyo. Ya solo ko? Pedofili yeyo e. Ata naza pedofile ndenge oza koloba wana mais eza yango te. Oyoki? Naza nde kosalisa bantu na mokili. Mais papa, decalage oyo yo ozali nango yo na etabe, soki obimi yo na etabe mais bakoloba kutu ozali grand parent na ye. Ça va, mais nalobi atika. Eh. Soko eh, maman, on dirait bozo yeba te. Je peux amener des peluches ici, on va vous faire des histoires. Et bon, vous entendez Papa, keba na mwana na ngai. Keba ka na mwana na ngai. Hein? Yo koyela na ye police, nge moko tata na ye nazali vivant. Hein? Yo kutu ndenge oyali awa, ata ndenge ekolo ayali awa akoki kolinga yo te. Hein? Nakanisaki Paris c'est quelque chose mais papa nalobi na bino boyebisa ye atika. Akotika pe te. Etabe pe alingi ye. Adendi pe o. Papa boyebisa ye atika. Obiki mpo tobeti yo te. Ebongaki tobeta yo. Bomeka. Bomoni ngai moko sante na ngai bino nyonso boza 3 moke ata 7. Akangi bino na maboko. Tokomi na Yokanisi monene esalaka nini? Monene nde ezali moto mibale. Yokanisi mboloko aza moke aza maladi. Meka na ngai oyoka. Meka. Baza kokosa. Nalobi na bino soko bolingi bovivre encore longtemps bomona ata katikati ya 2001. Tala papa, awa ndenge yo okoti awa, yeba te Mbondo akotika ye te, alingi ye ezali amour eternel. Ozali koyoka nga mpe nasi afoni ye etabe. Papa yaza tika tika papa tika. Tokei na biso. Te akosakana na Mbondo. Tokei Loba na ye atika. Akotika te. Akotika. Akotika te. Sila. Pedophile ye. Nakotinda ba machine wana ya kubumbula bino awa. Bakubuka. Luka na mbula na yo ndenge nga nazwi ekolo. Omoni ekolo te. Zoli ekolo. Aza kutu na ndako ya etabe yango. Ah, mama ndenge nayebisi yo nabondeli yo na kati kuna mama asala nyonso vraiment omoni ke naza kokoka ata moke te mama ndenge nayebisi yo na kati hein? Ebandi kutu ko reverser na ndako mais nakangi kaka motema mama sala nyonso sala nyonso nakanaki makambo nyonso ibonga mais Tshibota eh, mama nangi nabongisa makambo mama na ngai pardon soko makambo wana ebongi yo lupango Tshibota lupango. Papa kitisa motema yo oza mwana na ngai ndoko naboti eh, mwasi na yo etabe ndenge naboti yo eh? Yo nde osali mwa makambo ebele awa mpo na kosalisa biso. Ngai nakolinga biloko ya ndenge wana. Yo vandisa motema na yo kimia, ngai naza mama. Bon, mama, mpo nalakisa yo ke naza serieux na oyo nazoloba, nakosalela yo ka chèque ya 500 dollars mpo ntango ozwa mwa makasi o. Osala bamakambo wana. Merci papa. Mpo uzwa mwa makasi, eh mama? Ah papa merci, okanisi nga lisusu. Molai wana nde moto ezokosa ye, me aza mwana nga na boti. Moyen te mama. Eloko moko ekosala me nakopesa ye conseil nyonso ekoleka malamu. Mama, nakoma kombo nini? Ah, kombo na nga ezala mama Mabanzo. Papa, kala wana oyebaka kaka kombo ya mama na yo te. Ma, ekei mpe kaka kombo na yo na makambo oyo. Ah. Ye ayebi banque oyo esika azwaka. Ngai nakei mbangu na ville epai ya leki na ngai Mande Mutamba ya comptoir diamant Primogem na bureau bar wana na ville. Soko nakomi kaka pa na ye, nayebisi ye na situation naza koleka nango mpo na Tshibota. Mama, lupango etelemi ya bindu te, ya kashi mpaka uzwi kaka soko Tshibota azongisi motima yo mpe lupango, Tshibota mpe lupango. Likambo eza te papa, nakosala nyonso. Mais bozela nini? Tokende te, heure ekoki. Oh, papa alobaki soki tokende tozela ye. Ah, heure ekoki bozela ye? Osi omelaki ti? Hein? Esi tomeli mama. Bon kasi telema nanu te bebe na ngai. Ozokende classe kaka bongo otala ata poudre te. Ata kutu classe yango fo bongamaka pe. Po ata kutu classe yango fo bongamaka. Oyeba ndenge okende propre. Nzete boye osali ba devoir yango. Tosi tozala mama. Fo bongamaka. Bon, ah, Mufute. Pardon, bosi bobongami boza prêt? Tosi tobongami. Bon, Mufute. Pardon. Yo ozokenda na bana na kalasi soki otiki bango, hein? Otiki bango. Mais pardon, nazo comprendre te. Loba makasi, il faut comprendre. Est-ce que yo ko comprendre makambo te na yebisa yo soki otiki bango yo okamata ngai? Papa, atiki bango, atiki bango, obosani lelo ngai naza jour ya ba char kosomba biloko. Tomonaki lobi na servaki yo pilipili eza te, ba tomate eza te, fo nasala ba course ya kosomba biloko mike mike natia na frigo. Obosani si nayebisaki yo papa na nga. Hein? Papa Junior. Bon, mama, problème eza te. Mufute, pardon. Kotisa nani mama Laurentine na na programme na yo, d'accord? Otiki bango na mama, sima oye kozwa ngai. Ça va? Toke te. Bon, ba 10 heures, hein? Ça va, ça va patron. Ah. Bébé Junior. Ah. Eh, Mufute, Mufute. Ya, ya, ya. Mais yo oza lisusu mayele te. Nazoyebisa yo ke soko otiki bango eza po ozonga okenda kotala mama wana peut-être aza na ba course etala. Mufute, mais nga nati nakoti na voiture likambo nini papa na ngai? Yo okopesa nga programme mwasi no tongo opesa Mufute programme. Eh papa bana, papa nzete. Si tosi tosali programme nga nazozele na voiture ebongo azongeli ozongeli nini? Nakomosenga mbongo mafuta te. Mbongo ya mafuta ni nga nazolobaka aliro ozokontinue na ngai, nga naza mama bana, nga nde mwasi na ye, okolongwa. Okolongwa. Fin du monde yoka. Aza kosenga mbongo ya mafuta et puis nayebisi ye ke soko atiki bino azonga mbangu tobenga Zacharie Bababaswa mpo nayebisa ye ke monsieur Paul na papa Mi Joseph boutique oyo ya surprise London Shop elongwe esika ezalaki kala ekomi na 145 Camberville hein, na New Road nde esika nazoyebisa ke esika baza kosomba ngai ngai mpondo ba biloko kaka ya biso ya Afrique awa. Yo otuna nanu te ozoya kaka mbala moko to. Osi oyebisi ye tokei Mufude yaka nga naza na ba course naza dejà na voiture yaka tokei. Bon patron nga na ke. Ça va otiki bango otiki bango. Ah, natiki bango na garage ya kala. Na garage. Oyo ya kala wana kaka. Ah na garage. Ah, ça Sala va. noki mama azozela. Ça va. Na garage hein. Bon. Diablo. Wana obenga ozobude. Otanga likambo nini? Omoni jeto. Omoni te toti. Vise ebunga ezalaka ku te baluka yango ezalaka te. Ozoyoka. Obike na regrette. Nga nga nazokamwa yo. Ngai na yo tozalaki ba na amitié. Mais soki nazo engagement kote mosusu. Tika nga à l'aise quand même dit. Oyo tosala mopwani. Nazo regrette hein. Hein? Nazo regrette. O regrette likambo nini? O regrette likambo nini? Hein? Oh, ti nazokamwa. Ya mondo mozokamwisa nga lobela ye verite. Euh, tala likambo eza awa nayebisa yo boye ozwaki chance te ngai tozala ensemble ngai soki nakona engagement mosusu na opresente oza mwasi na ngai ah oui En tout cas eza mawa plein na bino bana poto. Ntina mambe na mona ovanda so na kinyo eza te. Denis Mulumba atindelaka kaka billet pa JR natambola. awa eza makambo na yo etali ngai te hein. Ah, mais na explique yo. Oexplike nga nini? Ma trop bande kolelalela. Bien quand même bango kinyo ya mystique ata na couloir kuna ya Non, mikili non, excusez-moi, je n'ai tokokutana. pas le temps à perdre, s'il te plaît. Hein? Keba. Je n'ai pas le temps, chérie. Ça va, hein? Denis Mulumba mpenza atindelaka kaka billet pa JR nga nakende ko mpo boye na ovivre ndenge na kinya. Allô Ah bon. Ah, Arc de Triomphe. Comment ça va Ah, au bien que ça. Nadège dans l'école. Ah bon, elle va bien. hein? Ah, il a expliqué que lobby na Oya. Bon, on va à l'aéroport. Ah oui, je viens demain. Ah oui, ça va, je passe, hein. Mais faut un temps, moi, on bien. Ah oui, tu salues ta femme, hein. Merci. Ah oui, merci. Oh, te papa nango eza mabe te. Tono nalobi na yo ozwaki mabe longola yango to. Papa nango longola yango te papa Tono nalobi longola yango. Te papa te. Te. Tono longola te. Oh, oyo eza babord na nga moko vie moto tia Bord na yo. Oyo eza babord na yo. Oyo eza babord na nga. Yo ozali na bord. Jamais ve. Oyo eza babord na nga. Osi olati mingi. Boni boye ko? Viens babord na nga. Oh, oyo eza babord na nga. Tala tono. Nzambe. Baba obenge na botambondo te. Soki oyo olati elamba oyo. Papa likambo nini yango? Bon, nge nauti kosukola. Nalobi te natika zako oyo nalata yango. Naya kotala yango ye akomi akomi nango na nzoto. Donc ye nde maneke na ndako oyo bato mosusu balata biloko oyo ye nango te. Mais ya mbondo. Sikoyo plan eza ya nani costume eza ya nga te. Otie nga yango te. Boso na kama bilamba. Nalobi hein. Bozala na mama na. Tika nanu. Yo lelo mbondo akomi elengi ya koswalela bilamba oyo aye nango. Mama nazoya zela. Donc awa yo ozwi periki bapesi yo periki ezali mabe. Hein? Me mbondo akomaki ya ngai. Mama na ye ngai oyo te. Tono nalobi okolata elamba oyo te. Papa oyo eza bord na nga, oyo eza bord na nga. Ozali na bord awa te. Eza bord na nga via nga. Baboro na yo owelaki owelaki maki ya kolia te. Sika Tika nanu oyo tala na ba longue veste oyo eza biloko ya ba jeune. Ah. Hein? Oza papa ti. nazali papa na foto na ngai ya kala omonako ngai na redingote te. De yo olingi kokola te. Nakola te nazali mokuseko. Eh. Nazali kokola te mpo nazali mokuseko. Na mbula mpe na makanisi osengeli kokola. Eloko nini mwana oyo na ngai moko naboti ye soko nazali kodondwa na eloko ya mwana na ngai tali yo. Eh, osengeli kokola na mbula mpe na Papa, papa. makanisi. Papa, papa. Eh. Veste pe yango oyo, papa. Yango. Eh. Eza marité yango. Oyo ya ngai ya. Ya yo napesi yo bongo olata yango, omona ndenge ezali. Eh. Yaya nabosani kutu. Vie nani sele yaki awa kotika baletre mpo opesa petit frère na ye Richard Kitoko Richard Kitoko baletre moko eyaki awa. Ah, yaki hein? Eh, na Hollande. Ah, oui, ça va, merci. Tala na ye no tono. Yango sikoyo esimbi papa. Oyo eza nde ya bino ya bakulutu yango papa. Ah, yo Awa, apinga yo pesa okota alati. konfiti te papa. Awa tata na bino Mbondo asalaki abongisa boye. ngai. Ya Tika kovanda nabongisa, lisusu papa. awa. Oh, yoka jalousie na ye. Eh, ekomi Yoka sikoyo jalousie moke na na moke ye. obimi. Moke na moke wana osimi nzela obimi. Bongo soki olati Nani elamba. avandelaka yo. Eh, yoka, yoka. Obe jalousie, obe jalousie. Oui. Moi sikoyo baboro ekoki no nde yango papa baboro esimbi na yo. Ah, yo ozali na eloko te. Tika moto oyo ayeli ngai. Eh, mama. Bokilo. Bonjour. Ça va, boni. chérie? Eh, Mwana asi amesani na ndenge oyo na bango ya poto. Ala papa vanda. Tono oyo aleka boye. Ye azali bokilo na kofanda nde esika moko te. I. Akomi ka jeune. Ça va, Bondo. Ça va, maman tika papa. Maman tika papa te. Eloko nini na ngai? Eloko nini na ngai? Oyebi te kobotele naissance désiré. Bon, Mbondo, lokola bokilo aye, ezali mpe occasion ofanda ngai napesa na ye notoli mpo na mokolo ya lelo. Oui, ça va. Bokilo ofanda. Mettez-vous. Soko balobi fanda, yo mpe fanda. Mbondo, ngai nazali tata na yo. Basanzaka tata te, bakosanze mpe mama te. Nayebi na ndenge oyo nyonso elekanaki, mabe ekamatamaki na kati ya famille. Sikoyo nalingi napesa yo toli. Mbondo, yo wana oye Kisasa, omoni yo moko pasi nini ezali na kati ya Kisasa, nini ezali koleka. Sika mpe okomi mpo ozonga. Awa yo ozali kozonga, nsima mikolo, mwasi oyo yo oponi, oyo olakisi biso, akolanda yo. Nsima mikolo, na bolingo, leki na yo mpe akoki kolanda. Toyebi te, ndele te ndele, ntango yo okozonga, soki okokuta ngai na mama na yo, soki mpe te, Nzambe ye moko ayebi. Mais oyebaka, awa yo ozali kozonga, nsima mikolo, ntango yo okoya, soki okokuta ngai, soki okokuta ngai te na mama na yo, toyebi te, nyonso be na Nzambe. Oyebaka boye, awa yo ozali kokende poto, awa bino bozali kokende poto, bozali kokende koluka mpo boya kosalisa bafamille, mpo boya kosalisa nango mboka. Eyali te yo kende poto, obosani mboka na yo, yo ke poto, obosani famille na yo. Toyebi te kuna mpe pasi eyali. Kasi mwa moke moke oyo ya kozwa, ya kosalisa famille, ya kokanisaka famille, ya kokanisaka mboka. Retraite na bino awa. Tala yo moko modèle oyaki kokuta famille. Yango toli nazali kopesa yo, mbala oyo yo okokende osi ozwi mayele. Mwa moko, mwa eloko moke otindi na mboka. Mwa nini otindi na mboka. Kuna bango basi babongisa ya bango, bino mpe bokokende kozwa mayele, kozwa makambo oyo ekoki na mosala mpo na kobongisa. Mama ozali koyoka, bazali komema yo mpe na poto. Po kuna na poto, bino mabala oyo ya poto, soko moto akanisi yo, amemi yo na poto, okokoma yo kuna na poto, lokola kuna babetaka mwasi te, lokola kuna bagangelaka mwasi te, alors ekomi na liberte. Est-ce que yo ozali na ndeko na poto? Bon, naza na bandeko na nga na poto. Nazali na Allemagne, na Allemagne ya ndeko na nga moko azali kuna, Roger Bank. Ah, lokola ozali na Roger Batu na yo, mais Roger Batu moto amemi yo te, moto azali komema yo na poto, mbondolo. Yango wana nga mpe nalinga naloba, mama, ndenge ozomona mbondo wana, ngai mama ya mbondo nabetama mpo na mbondo, nafingama mpo na mbondo. Eza te ke lelo bazwi yo ke poto okoma kuna okangi kati. Mbondo akoki kotindela nga ata lipapa te, ata mwa liputa te, tata na mbondo bakokanisa ye lisusu te, eza bongo te. Ndenge yo okokamisa famille na yo, ye pe asengeli kokanisa famille oyo ya ye. Donc ngai tata na ye na leki na ye, yo pe okokanisa mama na yo na bandeko na yo. Eza bongo. Omoni oyebisa Jacques Mwita, Wahili. Awa pe Mave Hotel asi afungoli agence na ye. Soki olingi otinda mbongo, soki olingi otinda eloko, ye ezali agence lokola ya bato mosusu te, akokosa bino yaka lelo yaka lobi te. Ozali komona ezali obele awa na Matonge na Saidi 25. Donc soki otindi biloko okoki pe kosala. Otindi mbongo olobi basombela bandeko na yo na Kisasa fufu e, donc ezali na spécialité moko alimentaire. Fufu, biloko ya kolia, loso, bango pe basalaka yango. A partir ya poto bakopesa famille na yo awa. Eza agence moko ya kitoko, hein, papa. Yango wana. Donc mbala oyo ozala lisusu ba refoule yo lisusu te. Papa. Bon, biso na mama na yo tokotika bino bosolola, hein, yango na bokilo. Ah, biso tosi toponi yo, yo olongi etumba, tala ndenge ba demon bamekaki. Tala, mais yo olongi etumba, Nzambe moto alingi te yo olonga. Hein? Bon. Tono kasi, hein? Ça va papa. Prière eza kaka makasi. makasi tono okende ozwela semeki na yo fantati. Nazwela ye. Ayebisaka vie ke bazoyoka nde bamare balobi ye vie. Autour eza te ke balanse banini banini. Ozo comprendre? Famille nde. Tozo mayele to. Nokati zozo makambo na kala wana tozo mayele te. Omoni ntina obeta boye ko quartier ezolinga te mpo na ko punir quartier mobima na forme. E nano balembi nga te encore oke. Ndenge nde vanta. Oh, mpe omona makambo te. Ça va samba to tika eta bien. Tokende. Bongo angle de triomphe papa na Nadege ça moni yo. Alors tono samba ngo. Toleka. Ah oui. Quartier ba yoka mikolo oyo. Bayoji ya mamutu biloko ya misiki. Tala mofute. Patron. Nga namoni ti epai totiki voiture na place tokomi awa, tala mbula ebeti bilamba nyonso ebebi. Kasi patron. Tomata mwa moke boye te. Patron, kasi ndenge nayebisaki yo te, oyo tokomi na 4e avenue, soki toke lisusu boye tomati tomoni te, tozongi kaka. Mofude, est-ce que yo ozo comprendre problème na ngai ke Etabe c'est une femme aza ko valoir presque ngai moko. Hein? Namona ye ata akomona. Ata alingi ngai lisusu te mais namona ou bien tu tumeka ko forcer moke tolanda nani petit wana apesaki biso adresse yango soki akoki ko indiquer ayeba ata place mosusu mpo nabimisi mbongo mpo na koluka mwana mwasi wana. Hein? Mufude, eloko mosusu te eza bolingo. Pepe Kala ayembaki toloba otya kuta afundaka bato te, eza bolingo. Bon, toke kaka, problème eya te. Tomeka kokende. Tala na sondeni. Mufude. Patron. C'est l'amour. Ah. Si tu comprends, tu comprendras. Et comme tu ne veux pas comprendre, Mufude, tu n'as pas toujours compris. Hey, nazoyeba nanga patron, nazoyeba. Nazoyeba pasi na yo. Bonjour. Ah, bonjour noko. Bonne. Malamu te. Malamu te. Mama na bino. Mama abimika sikoyo. Makambo nini osali? Tosali nini noko? Lopango oyo mbondo asombi yango oyo? Yango. Yango? Ah. Mais bino bosalema boyebisa ata famille te. Ezalaka te? Bayebisa famille na ndenge nini noko? Oyo bokodisa biso ba problème na kati ya famille. Semeki. Yango lopango yango batie na kombo ya nani? Nalobi eh, moto abotaka mbondo yo, moto oyo abotaka mbondo yo, okoya kotuna famille akosilika. Famille ya mbondo nani? Famille ya mbondo ezali ngai, famille ya mbondo ezali mama na ye mpe nalaki na ye. Ah, ça va. Omoni hein, yo ozali kobengana mbondo awa te. Yo obenganaka mbondo te? Nabenganaka ye, nalongolaka ye mwana na ngai. Bon, pasi oboyi bomengo nde otomboli mapeka. Ezalaka bongo? Yango yo okoya konganga awa? Mais naza na droit konganga. Eloko nini yo okolakisa ngai te? Ozali président ya vita, ozali président ya vita, yango okoya konganga awa nabanga yo? Nazali noko na ye. Ozali noko na ye? Eh? Na buku batiaka kombo na noko te, batiaka kombo na tata. Lopango oyo asombi, atia kombo na ngai, atia kombo ya, ya, ya tono, atia kombo ya mama na ye, etali biso moko na kati ya famille. Luka nde oyo ya yo ya mwana. Tono. Noko. Yo ozalaki awa alie baboro na nga, alie baboro na nga, sikoyo obandi kosepela te? Mais noko, bayaka nano opesi biso mbote, topesi yo nano place ovandi, obandi kaka koganga kaka boye noko. Akovanda wapi? Akovanda wapi? Asa aye na idole ya boye, aye na makanisi ya boye ya koluka kolo lopango nani? Olingi oboma bato, olingi oboma bato. Okokoka ngai te, okoka mbondo te, okoka tono te, loba okokoka ndeko na yo moko, mama na bango ekolo. Ozali koyoka? Okobangisa ngai te. Ngai mpe nakobanga yo te, ata ozali moto ya vita, nakobanga yo te. Ozali koyoka? Mpo yo oza mongala? Eh, mpo oyeba. Ntango ya kala bokosaki te bozo kolia bato sikoyo te. Eh, yo mpe okanisi nini? Nakotikela yo mwana kasi. Ngai nazali mokolo moko na kemba na koyebisa yo. Yoko te. Tono fanda, koloba mpe lisusu te. Bima, bima kende. Soko obingi ngai noko nakoloba te tono. Nalobi bima kende okoyoka te. Obengani ngai oyo ekomi mbala boni? Un, mibale, ya misato benga ngai lisusu. Tono nayebisi yo. Bongo boyebisa ye eh? Tono ozoyoka koyoka? Ozoyoka koyoka tono? Ozoyoka koyoka tono? Papa oza kindoki te. Ah, fungola miso na yo libela. Attaque ebandi. Ba attaque à domicile ya boye, il faut fungola miso. Sikoyo nge nazali kokende na Kin Service Express. Nazali kotala po lokola batindaki dejà avis d'appel. Ekokende ngai bomba seke. Bomba likambo oyo babandi dejà ko attaquer biso. Omoni ndenge ayaki awa soki ayokaki ke avis d'appel eyaki alingaki kokende. Okei sikoyo na Kin Service Express. Nazali kokende na Kin Service Express. Ozali koyoka? Moto mosusu akota soko baye basuka na libanda famille ya mama na yo. Ça va. Papa, oyebisa pe soso na ye mbondo a ayebisa pe Dani Lukombo na Londres ayebisa ye ke talaka kaka. Kende no na kimia papa, bakanda wana talaka kaka. Eh, oyo ekomi kindoki ebandi kaka boye. Eh. Boni esika owuti papa? Ah, mama natamboli mingi namoni papa te namoni mpe chauffeur na ye te. Na sima awa tata mwasi na bino ya poto Zuzu Mukelenge abengi bazalaki ne rendez-vous oyo mosusu nani Jetou Mpoyi abengi bazalaki na rendez-vous ne 4 jours yango nalikama ko repondre bango naza koyeba te bana na ngai naza koyeba te naza koyeba te nazali awa ya kokufa ya kotelema. Mais maman, solution na nga namoni totale na hopital bien na morgue. Bon maman nga namoni solution mosusu te. Natamboli mingi totala ye na morgue. Eh yaya ekomisi makambo ma morgue mama eh papa akufi. Te papa bino akokokufa te papa bino akokokufa te mwana nga papa bino akokufa te akokufa te akozala mwasi ya veuve te azaka na Kinshasa oyo nga akokoma veuve te papa bino akufi te telema telema mwana ngai akomonana nzambe akosunga te bozala na courage nzambe Papa bino asalaka na mariage akokufa te mwana mwasi na ye esili toke toke bana toke bozala kimia papa akoya papa akoya akokufa te akokufa mpo na nini na veuve nakoma veuve te ya bandage na boyi bwana na lisela osuka na bino esili tokei papa akokufa te esili Papa Batono. Papa. Osi akotisi biloko nyonso na kati ya motuka? Biloko tout esi ekoti deja. Ah, omoni hein? Mwasi ya ndeko na yo, bokilo na ngai etabe, amerite. Sikoyo lokola tokokende kotika ye na aeroport mpo alanda mobali nde mbondo lokuli. Ozali toujours ko chauffer. Papa nayebisaki fo na chauffer. Tina okende na quartier wana basakana na nga mingi. Fo bamonaka na aleka Parisien. Ye azali wapi? Mama ke! Mama bokilo! Papa! Tambola tokende lelo oyo na aeroport. Bon, basi akotisi biloko nyonso, hein? Toke. Kopesela nga bato tu kuna na Paris mbote. Papa kasi nalaki mama te. Badani Lukomo. Mama tokomona tokomona bango na aeroport. Ah. Eh. Oh, semeki fo yebisa ya mbondo. Ah. Forme, forme lisusu eya. Ah. Eh, etabe. Mama yokota. Papa. Etabe. Papa. Likambo nini yango nini yango nini? Papa. Eh, c'est ma femme. Hein? Etabe. Papa kosi ngai nayebi yo ngai nayebi yo ngai nayebi yo. Chikota na ngai. Nayebi yo te. Wanga na ngai na miso ya bato te. Nalobi okolanda ye te na lele ya départ. Papa. Soki oza ko comprendre problème na ngai, tu pouvais comprendre. Naluki ye combien de fois te? Akosi, akosi papa. Yo kota na motuka, oza déjà disqualifié papa, oza disqualifié. Papa, ata na demi-finale bakoki ko récupérer meilleur perdant. Bakoki kozwa meilleur perdant na demi-finale. Yo oza meilleur perdant te, perdant ya perdre ya nyonso. Eh, papa, Tona longola ye. Mwasi na ye, mwasi ya patron na ngai. Oh. Tolo wana ozovimbisa lokola ka pigeon. Keba na yo, Eh, Mais Itabe. komi zala kuna, zala kuna, zala kuna. Eh, Itabe. Bato. Itabe. Vraiment ozokanga motema mpo na Paris. Etabe. Papa. Etabe. Papa. Etabe. Mais yo papa ozokanga na mwasi na ngai wapi? Hein? Etabe. Etabe. Pourquoi la porte de patron? Etabe. Etabe akomi Paris. eh. Timota. Démarrez, démarrez. Démarrez. Timota. Etabe. Oh. Ai, Tshibota wa mama, udi munyami bwa Paris. Tshibota na ngai vraiment. Mufute. Yo patron mbemba okomi boye. Likambo ya kolinga eza na patron oyo makaka. Wana kamata poni obenga ba policier. Nyamba. Tshibota wa mama. Ah, bwakwikala nacha mu Paris. Bwa Paris mwini Tshibota. Udi mumenga bwa Paris. Akona bwa luto. Mufute wa tatu. Telema kolelisanga lisusu te patron. Kolekisanga patron makambo ya boye. Toke ko patron. Hein? Soki olobi togene mpo na diplome na misala wana, okomona eglize etondi. Nsima ya kozwa diplome, omona sere akomi ne kobina ndombolo. Eh, sosola ntango oyo, sosola ntango oyo, sosola ntango tozali, sosola ntango oyo. Ata soki Yesu azongi mpe lelo te, yeba ete liwa mpe ezali. Soki lelo yo okufi na masumu, okokende wapi moninga? Litomba nini ozwa nyonso ya mokili, obungisa bomoi na yo? Mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na TV. Otuni ye bafilme nyonso, mondimi ayebi. Kasi soki otuni na eglize bateyaki nini, mondimi akomi kobeta se monoko, ata partage ya pamba.